Votre frère Mbuta Nzinga Kawandiako, Mfumandamba Monansundi, Bambute Bayaya, Yenge Kieno. Et là nous disons un grand bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure là où vous nous captez. C'est votre frère toujours, l'aigle géant du Congo central. En tout cas, Bandi Konangai, na yelibino ba information mo ya kitoko makasi ba information ezali concernant kaka ya ba développement tout petit ya ba avancement ya makambo ya ba bena Congo. En tout cas, nazalaki wana ba invité ki ngai et un peu na se représenter ki tozaki juste na ba cimetière ya Gombe o tukende ko sala cérémonie moko ya munene wana ezali cérémonie moko o tu ba benga milulu wana penda esangisa ki ba bena Congo ebele o ba répondre ki vraiment en masse o ba ndima ki koya ko sala cérémonie wana ensemble na ba nkumu tu ba mbuta o to benga ba chef coutumier quoi. Chef coutumier ya ba bena Congo bazali ki wana bato bakomi tuna me makamuni nango bakendaki kosolola nini yango oyo esalaki ke basi retrouver kuna oyo Kinshasa eza mabele na biso, c'est notre terre. Kinshasa eza mabele bato mususu. Alors il faut ne biso to lobaka pona mabele o soki bato mususu bakomi kozoya yango, c'est parce que biso ndoto loba te na yango. Il faut to mi pesa na no valeur biso moko to bana kolobela yango pour que to pesa ndakisa to la seki mabele eza biso na yango to kino sala ni kuna boloka ngai tokendaki kolamusa bakoko na biso ya oya liboso bakunda na cimetière ya Gombe en commençant par les colonisateurs. Toyebisi bango boy ke bino bo colonisaki RDC bino to pesaki bino mabele ya Gombe o mabele ya Ngombe na vrai terme ezali Ngombe. Gombe ezali des formations ya bato ya ba blanc oyo babane ko prononcer kombo ya Ngombe te. Alors na ba blanc wana o to pesaki bango mabele to pesa ki ba mabele ba onu na kimia na bol ni to na makanisi nini to pesa ki bango ba développer mabele to pesa ki bango ba tonga to pesa ki bango pour que biso lia bango balia. Mais à une grande surprise to yaki komona ke ba confisquer ki terre na biso ba zwa ki nyonso mais to bo sanité vent o yaki ko vibrer en 1959 pour ezaki indépendance ya mboka na biso. Mais biso ba bena ko to moni ke indépendance c'est comme si epesa maki bien té yango moni ke lelo pena to bagi non. Tu peux mettre coco.
Wani walongo matalanta. Mono mwana jambwana kimtai mwili kumalanda. Mono mwana changu di mosi kudia ntenga. Mono mtegolo masatwa. Mono mtegolo. Yanku mutwala lando lumingo. Mono mkaka fomolole. Olongoli teto badisite. So bino bozwaki bobongisaki na tango wana biso pe tozoko récupérer ngo poto bongisa. Koma belo engenga. Epela. Efulu kisama. Ezwa richesse bonheur ndenge bino bozwa ki richesse bonheur. Ya mabelo bobatizaki na kombo kalina. Ezali mabelo ya ngombe. Ezali bien-être ya bangombe. Mabelo ya bangombe. Oyo mwana zaki na mwa maloba. Ya koloba pona mukolo lelo o nakangi na se yango nakangi likolo mono la zampanzu mono mwana ntabone bunda mono ntekolo nankolo la ndolumingo ndongo bomo ekimtika fomo nzadi ndenge kangami likolo ekanga mapena se kombo laza wazo ko appartenir mabele ya Congo de Mvimba wazo ko appartenir maza ya Congo de Mvimba yino bankulu na biso botikela ke biso kaka mpova maloba na maloba ndeto yego zwa na maloba ndeto yego bomusa na maloba ndeto yego fandisa ona zaje na moya maloba yango wana donc maloba tanfu mukita ngombe bino matondo Okabeno ko banani balengisa fumwa toto kikulukiti bafuakala badiakala bafuakala mama ngombe tata ngombe mono ngombe kwelise isintu tumba Sonia ngombe dima kunevonda wana kuyime la hiyo dika kulwa sita lemba ngombe wana pisana mazoezi kongo wale ndolo ya baka kazu bakasumuka ubaka luzibu bazibula baka tondo tuna mfumo ngani luzibula kuna mabele ya bakongo oyo bakoko banyokwama kongo ebonga bakoko ezali mabele ya richesse ya bino bankulu toyepamba te mpona kodeklare part ya mabele ya kongo bientôt siècle santa ya Fumukimbangu 2021 baoyo bazobongisa te balata milimo ya kobongisa Au fond là, ils sont pas été
Ankulu. Zalitia evolu kibango. Kwenye hoteli na. Biso moko to konta mboka to. Na lolenge bino botengeni. Masote ati obo pesa kingana me machabi ya kotala wesengeli oyo opesa kingana kila mwalimu na kiniko ngona kema kabini opesa oyo nyonso azana mission na ya zako kanisa eko kita bobo bino oyo topesa ka mabele na 59 60 bozongisaki mais tozomona changement pa na biso te topesaki bino bo développer topesaki bo tia misala topesaki bo tia ba compagnie mais biso ba Congo tozoko profiter nango te. Donc pour nous on a jugé tozaki yango ke c'est que to bo pesa biso indépendance yango bien te yango tozongaki wana na Gombe na Kalina tozongaki wana na Kalina toyebisi bango que en tout cas toye ko récupérer mabele na biso. Alors tout ce qui peut être tokendaki tipa ya oya biso moko parmi ya ancêtre o bakundama liboso. J'espère bozomona na bilili ndenge zokoleka ndenge tobani na cimetière ya liboso oyo ezalaki ya un blanc et ya mibale o bini bozomona wana tozokende et wana bozomona nde tokomi wana tobani ba cérémonie wana ezali cimetière ya noir o parmi to bakoko oya biso parmi ya bato o bakundamaki ya liboso na cimetière ya Gombe. Toyebisi bango ke touti pa mondele touti kozwa mabele toye kozongisela yo sikoyo yo nde tomisa biso na pouvoir pour que to gouverner pour que to konza pour que to tonga Kinshasa parce que Kinshasa nanu etongami te na yango ba pouvoir o touti kozwa kuna toyebisi bango boye babotsela biso ba joueur ya sika ya makasi ba politicien ya mayele ya sika o to benga bangunza parce que mfimba ngo avait prévu que ba ngunza bayala et ba ngunza ngo esengeli vraiment bazonga yango to yé kozwa pouvoir on n'a pas na bino oyo makoko na biso ya liboso ya ba yino o bakunda na niveau ya cimetière ya Gombe. Donc mutanzinga tinenga zongi na ndako na zongi na ba pouvoir moko donc les gars ba muta o ko meka mitali bokeba parce que sina uti ko récupérer déjà biloko papa bango na biso ma esengola ni makasi bo consommer na suka pe to salaki ba interview na ba muta o bazali kona chef coutume bazali kona en tout cas na ba ya o bazali kona salaki ba interview en tout cas bokolanda moko na moko pour que vous ayez connaissance et makambo oyo kenaye kosala parce que le 26 ezali qui fête ya cimetière ya Gombe oyo ezalaki 126 ans et na yango makambo ngo fuka elekela ningo wana po banzamba ezalaki wana ba makasu baluzibu batondo bino moko bebeli ba kongo so basimi banzamba baluzibu batondo makambo ezalaka ndenge mususu. Donc manga passe parce que bon amutanzinga bazolo bebele boye non nazolo ba c'est pour vous faire comprendre qui sont les Benakongo na terre Congo na bango. En tout cas bolanda ba interview oyo vraiment na suka tokutana ingeta ibobo c'est votre aigle géant. Je vous avais dit je suis l'aigle géant de Benakongo. Alors il faut na tambola tous les quatre pour terre Benakongo, Angola, Brazza, Gabon, Cameroun, Guinée, Nigeria ngafu na koma parce que nazana mapapu na ngai et nazana batu na ngai oyo bachaka ba carburant donc naza aigle géant. Et suivez BAM TV, abonnez, partagez votre chaîne qui éveille de conscience. Yomutu et si on l'onama yomutu si on melaki qui est inconscient. Si BAM TV a besoin de sa conscience. Je vais expliquer biso raison oyo et zoami biso awalelo na kati ya cimetière ya Gombe. Toye na cimetière ya Gombe lelo parce que cimetière ya Gombe o to anda benga ngo Kalina lelo ezokokisa 126 ans. Yango monaki tokende se présenter devant le première mort bakoti ça awa raison na toyeli awa parce que bato na yo za jeune oye kaka boyo kota na cimetière o bandolo bake cimetière o esali boye yo nani ngai nazali moko na kati na bandeko oyo abengi clan Laza abengi clan Laza Mpanzu. Ngai na clan Laza na joua rôle ya chargé à développement et à nouvelle technologie. Clan Laza siège nango eza na Mbanza Ngombe. Précisément na Congo central
le district à Cataract. Donc, il y a une raison de commémorer premièrement 126e année, il y a cimetière il y a Gombe. Et deuxième raison, tout le monde a un rituel aux alliés ancestrales. Et il y a Kolobanini peut passer pour orienter Batou vers Nzanani. Yango nazoloba te na clan Laza il faut oyeba ke mabele nyonso o bato bafanda ka ezala mabele ya bato hein eloko tobengi capitale ezanene capitale eza mabele oyo ba autochtone to ba coutumier ba disposaka pona bandeko nyonso hein tozana eti tozaki na 9 provinces auparavant mais o ba bengi capitale ezanene mabele mo ba disposer pona tous les 9 provinces et jouir mabele wana pour kosala musala pour développer développement ya Congo mobimba à l'ensemble parce que mabele oyo bachaki pour na capitale ezalaki mabele ya lignée oyo babenge akaba makaba makabi balazampanzo mabele ya bangombe oyo babengaka ngombe lutendele ebandi kuna prolonger ti koto yango tozobenga awa gombe nde tobengaka gombe matadi ngombe lutendele ngombe kintsuka ndenge tobengaka donc tozana bangombe bele ngombe kintsuka tout ça donc yango na bi toye awa biso tozo représenter na no clan Laza hein biso toza ba descendant ya mama ngombe yango to se retrouver awa na terre ancestrale na biso oyo koko na biso ngongo lutete ngolutete aza mokongo wa uti na mbanza ngombe oye mutu na bokonzine a sololaki na mindele ba cede mabele oyo pona développement ya mboka na biso yango toye awa parce que sika oyo ça fait maintenant 126 ans banda bakunda ndeko liboso famille liboso ya ba del commune awa bango bakufaka na bango avant mais awa na 1894 nde baye kofungola esika oyo babike ekoma cimetière bazwi badel commune bakoti bango awa raison toyaki eyana no raison ya connaissance oyo tobengi connaissance kopesa gratitude na bakoko na biso nyonso oyo bakunda awa yango ba cimetière porte nango loko ezaka ba première enterré to bande pa badel commune koloba na bango boye ke biso topesaka bino mabele oyo ya ngombe oyo bokomisaka kalina topesaka bino po bo développer yango mais bino bozwaki yango ezaki mpona développement te ekomaki ya bino privé bobengana bandeko na biso bake vanda na cité bobengani bandeko na biso bake vanda na cité mpe na 60 heures tozwa indépendance tozongi lisusu na kati ya mabele na biso tongo tomoni bakoko na biso bakoko tshekela bakundi bango awa oyo azaka premier bourgmestre ya commune ya Kitambo kifi premier habitant ya bakitambo eza bakaka mpiodi oyo baza mpe bana biso to bakoko na biso bategolo na bango ya balaza mpanzo donc matondo yango toyaki esika oyo po tokomemore bango tosilisi na badel commune tokepe tomoni koko moko ya biso oyo abengi na nkombo ya mandrandela asalaka mpe na mboka oyo mpona kopesa ye message mpona bakoko na biso nyonso tout oyo bazali na mabele oyo que ce soit les artistes et musiciens que ce soit les sportifs que ce soit des militaires que ce soit des pilotes oyo makasi baza na kati esika oyo na raison moko ke to réapproprier lisusu terre na biso bapesa biso chance ya kofungola lisusu mboko ndenge ezalaka kin label ekoma lisusu plus belle qu'avant hein et ba champion oyo baza ba grand artiste oyo baza babimisa lisusu ba artiste plus fort qu'avant hein ndenge Congo ezalaka référence ya sport ya art ya mambo nyonso tosengi bango ezonga bongo banda lelo po to fêter centenaire ya Kimbangu vraiment na joie pe na esengo ezalaki esengo na biso. Merci, merci. Oui, on pense faire une cérémonie en tant que Moulaza, ligne retenir par rapport à la journée à l'élo. Bon, et là on a encore et donc ça la moins un peu ignorance, surtout biso bandeko tozobenga ba Christo. Or que dans la Bible ba commis les morts ne sont pas morts, ils sont plutôt au séjour des morts. Or, au séjour des morts, la vie continue. Dans l'au-delà, la vie continue. Mais comment tu as la suite de kundi bande korabiso, to bois qui bango pour na libela, to bossani bango vraiment. Les lois qui quand même pour un souvenir. Il y a plus de 100 et quelques ans, 120 quelques ans, banda cimetière ya Gombe banda. Yango moni tanke ba descendant ya Laza, toye quand même pour na kosenga, ba fongola lisusu porte, pour oyo to perdaki ezonga lisusu. Donc
ata tozosambela tokoki kobosala kinkulu na biso te. Kinkulu eza eloko moko très nécessaire mutu na mutu esengeli ayeba korespecte. Même na mboka mindele nauti États-Unis navandaka précisément na Bloomington Normal état na ngai eza Illinois. Mais tozomona ndenge ni mundele azo respecter ba cimetière okokota ozwi pe fufu ozolia kuna très propre. Mais pourquoi biso soki toye en Afrique ba cimetière na biso ekomi esika ya batu ya kobanga te baza ancêtre na biso? Il faut tozala na communication étroite na bango et kosala pour la progrès na biso. Merci mingi.